Batata, bamama, bokono ezali konyokola molongo mobimba oyo ya coronavirus. Biso tokoki kobanga yango te, ekoboma biso te. Esenga biso kaka komibatela, mibatela. Hii ugonjwa haitatuua, tunapaswa mpaka kujikinga. Disamekene dishebeya to tibi mipo tudilama tudilama kimbevo ya ikefa beto ve. Kasi biso tosengeli komibatela makasi. Ya liboso, sokola maboko na yo kaka na poussière na biso oyo ya bakoni, oyo ya makala na ndako. Komitungisa te, poussière ya makala opakola yango na maboko malamu, oza kosokola nango maboko. Kosokola maboko mikolo nyonso mpe mingimingi, mbala ebele na mokolo. Sokola maboko, sokola maboko. Kolekisa maboko na yo na elongi te mpe na zolo te. Kebakeba ntango na bizaleli ya kosola, kokosola mingi susu na maboko te. Kosola mingi mpenza na se ya lipeka. Batela mpe bato banzinganzinga na yo na mosika. Kosolola mingi moto pembeni te, azala mosika na yo boza kosolola na yango. Oyoki nzoto moto to fièvre, benga monganga aya mpo ete asunga yo. Yebisa ye kozali koyoka nzoto moto. Ya suka, mela bulukutu oyo. Bulukutu oyo ezali, toza nango na ndako mikolo nyonso, tokomela yango. Bosali yango na ndako, okoki komela yango ya moto makasi mpenza mikolo nyonso mpe na ngonga nyonso. Mela mpe yango ata kotie sukali te, oza komela yango. Bakoko bakobatela biso mpo ete ezali bokono ye mpo na biso te. Maladi oyo ekozonga esika.